Ah, Yvette Kalombo, yo kuna ovandi. Yo kanisi soki ovandi, Karine akotika yo. Hey! Abwakeli yo eloko eh. Wana ya libanga te. Oyo abwakeli yo. Ah, meme kutu bitumbu ezobima na Europe, motu moko te akolinga babwakela yango. Abambi yango nkaa. Aye kaka eyindi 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 abotaka te pan Henrietta aye so eza na bato bazala humilie na bakosela nga makambo te camarade na azala mpe humilie eh. Eh, ye mpe humiliation no nde euta esu epa na nga te ye euta epa nkolo ye mpe ya nzambe moto adesidake yo nazo humilie yo. Soki na ye naza sur oyoki yango te ata ozolanda live okoki kolanda yango te surtout soki ekoti yo yo koloba o oh, babwakeli jolicia mais bon nga naza gentil na ye natiela yo parti yango oyoka esalo motema pasi mapasi mpenza ya kosakana te yango na ye. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ah Yvette Kalombo. Soleil leva koseka te oyo eza ba humiliation ya lola fraîchement euti lola bu tout à fait lola humiliation na ye. Mami bwakisa ye oh ebongo nakende wapi nabwakisa nabwakisa te yaya ata ye afingi so afingi nga ata olia epuis akofinga nga nini ya sika akoya kaka nalobaki ba, oh, deja bayaka kaka korepete nayebisaka bino boye bobosani lisusu baloba yango biso mpe na obosana tobosani yaya yaka kaka koyebisa biso mpo ozwa ata mwa elaka ozwa mwa la chose aye kaka eyindi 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 abotaka te pan Henrietta aye so eza na bato bazala humilie na bakosela nga makambo te camarade na azala mpe humilie eh. Eh, ye mpe humiliation no nde euta esu epa na nga te ye euta epa nkolo ye mpe ya nzambe moto adesidake yo nazo humilie yo Po baninga mosusu ko bayaka bafingi nga ezui pe ta makambo yango ebimi pe lokola ya solo ewumeli pe na terrain batu pe bandimi yo ye aya kaka eh kaka abambi ka ba abotaka ata te kaka obotaka na matrice te kote kuna ba nzambe afungoli mbala moko areta koti gbigbi donc yoka pe humiliation ewuti likolo. Yo moto ozala na 1000 biloko o utiliza kaka deux la baronne alobaki nombre oyo aza nango te. Mais oyo abeti yo oyo ah. Pasi eh? Nakanisi yango moto ekimisa yo. Sikoyo ozosala nini? Yo kuna okomoteka nini? Kabri? Makoso? Soki okomosala makambo mosusu eh? Yaka bakamera eyali. Na Dubai osombaki ba camera te. Salela kaka telephone. Soki ba camera bakangaki yango na ndako ya liboso okoki kofuta te. Bon, oyoki bien la baronne ndenge alobi na yo. Oyaki odondwi. Oh la baronne abotaka te. Alongola 24 zemi. Bakisa 37 zemi. Moins 2 oyo obosanaki fois 4 akotikala kobota te. Oseki oseki omeli na champagne oyo babombisaki mpa na yo kosilisa osilisaki kaka mokolo mokolo champagne ayaki azwa ba champagne na ye. Yo olobi zela nakota na live naseka lisusu, nakofuta yo ba champagne na yo, milangi epasukaki. Mbala moko mokolo champagne avandi aye lobi nango, lobi nango la baronne aboti. Azwi zemi. Abotaki nanu te, kobanga te, azwaki zemi. Mbala moko oye zemi eza te, ozwi mbongo ozongisi champagne ya ndeko mwasi. Calme ekoti. Kamata banda kosala emission nde akofutaka te. Oza sur akobota te. He, Henrietta pe ye tembe te 12 mois alekisaka yango te 9 mois alekisaka yango te akomaka na 12 mois te abendi ba mois rapide ke vitesse donc 2021 na 2022 akangisi yango eke mbangu mbala moko abima nkan kobima bima nkan ayaya yobunga obunga goya o goya goya oyayayayayaya eh, eh, eh. Oh, Yvette Kalombo o douleur ya nini oyoki alors la baronne mpe alobi akotika te aye ayeli yo mpenza oyo eleki douleur ayeli yo kabambakata ya douleur aye mpenza amonisa yo mpasi oyo nanu oimagina te bon akanaki yango te yayaki nde mpo alongola mama sylvie mode pasi me yo moko oyebi soki olongoli pasi kote oyo fo bwaka yango quelque part sikoyo oyo mpenza akokozala poubelle ya badouleur oyo oyo tozolongola na mama oyo la baronne azolongola na mama sylvie akobwaka yango mpa nani abwakeli yango yo yango Yvette Kalombo nga natyeli yo oyoki ye moko ndenge alobi nga mpe nabakisi mpo esalo pasi ndenge mpe eza wana ekosalo pasi kokende no epai ebele te kokota no priere te oyo eza makambo ya priere te d'avance oyo boprie te makambo ya bien okotaka te kaka soki likambo na internet okotaka no mpe te olobaka kaka o oh, o oh, o oh. pa ya nganga kutu kokota te okota banganga okota banganga okoka rien otika nde makolo no kuna yaka tya telefone ata ya jolicia yaka zongisa pupula la baronne nsima la baronne aekrase yo kobanga te koekrase yo akoekrase yo wana probleme eza te pourvu ke bakoloba a ah, oyaki mpo soki oye te obangi omoni ya yuda lokola azanga ne bapake akendaki pakwado bapompe ye bapake bapompe ye bapake aye aye kotombola la baronne atomboli kaka egogo abambi ye ko mbala moko aleli me mokili ezo comprendre ata aleli mayaki na bapake ya kopompe me problème eza te ayaki kaka ye eza te ke o oh, akimaka abombamaka na nsima na nsima Gauthier mascotte neti Jael yango yo Yvette Kalombo yaka nza nzawiza lwaku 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 epinjeru ah, Yvette Kalombo soki oye te masta kimi komba yo moko omoni abengi yo masta. Alors soki okimi, okimi komba. Bon, Yvette Kalombo, nazozela yo a baniefula yo koniefula na la baronne ba écraser yo. Hey! Hey! Bon, naloba soki nini ebebeli yo. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.